En tout cas, base eza kaka ke bolingo eza susu te. Côté la Brune, elle n'est plus amoureuse ya Gianni Fay. Eke wapi bolingo? Ekei côté mosusu te. La Brune, na basource ya bainformation nazwi, abimaka na garçon mo Ange. Ange? Oui. Abimaka na ye ou bien? Babimaka na Ange. Ange wana mpe aza homme marié. Te. Père de trois enfants. Tokima. La Brune, mère de trois enfants. Eza mboka moko mpe, eza mpe kaka na France? Na France wana kaka, comme la ville. En tout cas, nasalaki effort ya koluka info. Et puis na immeuble oyo bango bafandaka, naa na master na nga vandaka wana. Mama Brigitte. Papa Easy na mama Brigitte baza bavoisin, bandako etalani na baappartement etalani boye na Gianni Fay. Nde baza kovanda na la Brune. Basololaka mpe bien. Siko nzoka papa wana Ize wana na mwasi na ye mama Brigitte baza banoko ya Ange. Ale Ange wana aye kozwa, aye kolongwa lokola babengani ye kuna, aye kovanda na immeuble oyo ya Gianni aza kovanda na la Brune. Oh. Akomi voisine nazoloba na yo voisin. La Brune abimaka na Ange. Ange aza homme marié, père de trois enfants. La Brune, femme mariée, mère de trois De trois enfants. enfants. Alors la Brune abimaka, hein, asololaka na mobali wana, babimaka déjà, babimaka na bango. Mais eyo osala ke kolo mobali akangi baconversation ya La Brune. ya bolingo. C'est un monsieur où beaucoup de personnes respectent aussi, c'est un nom public. Est-ce que c'était important pour na ye ya ko filmer que babengani nga, abwaki biloko na nga libanda, et puis cette vidéo se retrouve na place publique? Vieux Gianni ya libanda, c'est vrai, ces derniers temps nakoka kozwa ye na téléphone te, mais au moins nazwaki ye. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, merci mesdames, mesdemoiselles et messieurs, les abonnés de Top Media Télévision, les abonnés de Saratola Télévision. Bienvenue dans votre émission, Le Code de bonne conduite. Napekisaka yo kotiaka maboko boye, napekisaka. Sala annonce bien. Bienvenue soki ndeni te, sala annonce bien. Bienvenue na émission na bino ya les bonnes conduites. Je suis Tadi Ngalapa. Zala boye te, Tadi. Ah. Oza na énergie, hein? Makasi. Sentir, eh? Nakatelo ndamu. Sara, wana énergie okati. Ndeseni. Voilà, le code de bonne conduite ebandi. Père ozwi basœur, bafrère, bacousine oyo balalaki déjà, surtout na troisième chambre. Lamusa bango, tiela bango kiti ya liboso, bafanda liboso wana, tolanda le code de bonne conduite. Matière ekoti, matière eza makambo eza minene. Ah! Non, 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 so omoni Sara aza na esengo boye, seke aza na biloko. Non, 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 non. Mes frères et sœurs, s'il vous plaît, eza lokola okimi mbula na kati ya ebale. Il y a certaines personnes dans leur vie aza na souffrance, au lieu andima aniokwama pour des causes nobles, po souffrance na ye lobi ekoma bisengo, mais akoluka lisusu azo aluka souffrance oyo eleki basouffrance. Eza lokola, voilà, je suis avec Saratola, tosola makambo oyo ezosala très mal. Kulutu Gianni Fay, je vous salue. Madame Labrine, je vous salue. Aujourd'hui toyeli bino. Aso madame te, akomi célibataire. S'il vous plaît. Akomi célibataire. S'il vous plaît, nga nazokende. Akomi femme seule avec wifi. Moi, je fais mon travail. Femme seule avec Moi, je wifi. Fais mon travail, je salue cette grande dame. Labrine. Sala travail, nga na ke. Zelana, oh. Sala travail. Lokomi je fais mon travail. Loba nyonso. Yo moto oza na matière yango, pesa bato matière. Sara, ozalaka boye poani so oza déjà, oza na nyonso. Olingi kaka donc tu as tout le monde mal à l'aise. Non, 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 non. Te, non, naza fier tali na kei. Zela na pe 500 francs. Na kei. Te, na pe 500 zela. Mikolo nokaba ba 500 ka awa na plateau. Zwa 500 francs. Mama Brine. Yaya, ozokaba ba 500, nalingi nanga te. Après émission mitalobaka kaka o foin tiki foin. Voilà. Awa ozosala tapage ya baluba ya ba 500 francs, ngam nasengi yo. Sara, tosala émission. Mbote. Naza na matière na nga. Mbote. Soko boyi, nalongoli micro. Te, eh, eh, loko oza na matière, mama. Mekwenda. Te, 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 lekela. Bakisa 500. Non, bakisa so émission esili. Te, wana totika. Sara, non, bakisa 500 soki. Tadi nayebi ke 500 o calcule de abula fufu, pardon. Nakobakisa ata 1000. Tadi ali abalewa makasi. Sara, wana vie bacélibataire bayebi na bango, donc c'est normal, wana vie bacélibataire. Alialia malema makasi. Surtout bino, la vie de Tadi derrière la caméra, na osalela bino yango mpela ke nasaleli bino yango baépisode. Et puis namoni place omona nga naliaka wana, olekaka na motuka na yo, nga nazolia, naolia lisusu place wana te, mpo soki naolia okomona nga kaka, nakita na mata, okomona nga kaka alors. Tadi alia nde aza basala fufu, alia yango 6 heures. Donc bato ya maleye wana deya bayeba ye, so bamoni ka na mosika, bamoni ka libandi ezongela, batiema ya fufu. Zabi wani, Sara, napesa na mbote. Mbote, Tadi. Semaine ya sika, Sara. Kitoko makasi. Mais blédard toujours, hein? Blédard toujours. Mais basolika te. Te, mais yo faut basola na ese bango, faut basola ye mwa classe na biso, totanga na ye. Héritier Kiaba, napesi mbote, amona ntike na biso, akosolisanga mpe na bandenge moko boye, mpo aza motu na nga déjà, aida yanga trop. Mais sikoyo kote na oyo fa beti so mpenza kati mpenza ke polo chicon. Voilà. Leo lundi, Kiaba alaki nga lar lelo. Voilà. Mama e Kiaba, e Kiaba, zala napesa ta bonjour kaka, rappel, babenga yango rappel. Siko opese bonjour en pleine émission. Zela, pardon. C'est que Kiaba faut asola mba moko te, c'est que yo faut benga ye, donc asolaka mba moko. Asolaka mba moko. Blédard instruit. Zela, blédard instruit yango. Tobengeka ndenge souvent le blanc nous insulte là-bas. Blédard instruit arate biso, mama e. Que non, je suis que non, toi blédard, blédard, donc bakomisa biso bato touta Afrique lokola bainsulte, blédard, blédard. Voilà, j'en profite pour dire un grand merci à maman Bijon Ketani. Maman, je vous aime beaucoup. Un grand coucou aussi à maman Zozo, la femme de papa Noé Mavakala Nzinga. Maman, je vous aime beaucoup. Maman Deborah Lubanda, Kilo, ma mère à Calgary. TK 09, big dédicace à vous, maman. Un grand merci aussi à Nene Wechi, Nene Wechi la star. Un grand merci à Fifi Wechi la star. Bisika de Zouame Bino, Nzambe Azala na Bino, Nzambe Apambola Bino. Un grand merci na Pamela Moussa, la, Barbie, la grande. Blédard instruit. Blédard instruit. Likambo na identité, moni lelo na page na nga natie photo na nga. Bato ebele balobaka na tanga, na tanga ya ata photo ya classe ya te, ata photo ya baya classe na bino boya nango te, ka na tanga, preuve ata eza te. Nga mpe lobi mpe na otya. Biso toya balisaene, bana lycée quoi. Tobandi yango banda awa na Sacré Cœur, toke Kimwenza internat, tolongwe na internat Kimwenza, toke internat ya Mbanza Boma, tolongwe Mbanza Boma, tala bainternat nde natamboli, nakota tiki pako. Aye, papa ya biso mpena makambo asala biso na makambo ya classe. Oyebi ke tozwi temps mpena ya kotanga na baekole awa te, tokendaka bainternat, bainter te. Blédard instruit yango oh ete nga na blédard mais instruit, donc na chika na réfléchissaka bien, nasalaka makambo ya bien, nalukaka l'art, hein? Oyo ndeko na biso congolais, tosoutenir ye. Te, me namoni obengi te, obengi te te, nabosani eloko te, Sara. Nous, on fait le travail, nous, on fait le travail. Ye Héritier Kiaba, nazobenga. Héritier Kiaba, nous vous appelons en direct, hein? Ah, zela ya yamba. Voilà le boss Héritier Kiaba, nous sommes en direct. Tadi Ngala Pobi na beti yo 12, blédard instruit. Héritier Kiaba, Héritier Kiaba, bonsoir, bonjour d'abord. Bonjour, Papa Diego. Non. Monaka di Papa Diego. Nous sommes en direct. Wana émission, tosolaka Tadi Ngalapa. Ah. Oh, ya solo. Eh. Voilà. Ok. Oh, Bonjour, bonjour, mon frère. Bonjour, bonjour. Oh, comme ta téléphone côté ya micro, hein, pour son écoute. Non, côté na yo vraiment. Ah. Te, ya bon, eh, bien. Mbote, monsieur Héritier Kiaba, vous allez bien? Mbote, ça va bien. Et vous? Ouais, Dieu fait grâce. Cette histoire, il y a Blédard instruite. Ça vient d'où d'abord cette idée? Ah, bah, inspiration ya Nzambe. Donc, biso toza bato oyo toluka toujours koinnover. Ça fait très longtemps j'ai pensé à essayer un peu de changer baidée ya bato awa na poto. Depuis toya boye, moto mosusu omona azobengo blédard, donc ayebi te place outa, ayebi place okoleli te et directement amoni lokola bato nyonso quoi. Bon, c'est vrai que eza mpe na bandeko na biso mosusu base comporta mabe na mboka oyo. Donc Moyen kutu osola bien eza te, naza na nzela, mbila azoya ayebisa nga na me déplace place naza, mais Voilà. Excusez monsieur, j'ai pris 2 minutes pour communiquer, après je vais partir. 2 minutes seulement. D'accord, ouais, mais voilà, si vous êtes mal placé, quoi. Ouais, mais j'ai pas trouvé d'espace, c'est pour ça. 2 minutes seulement, après je vais partir. Ouais, mais vous, 2 minutes, quoi. Et là, c'est 10 minutes. Bon, comprenez. Basola na mbila, biso ya bapolicier atokingaka nde naza na biloko na batelefone na nyonso, nabandi mpe kofinga na papa na mama. Bah, pas avec le téléphone, c'est fini quand même. Ouais. Excusez-moi, hein. Excusez-moi. La télé passe à ma benne, la mutu. Te, na comprendre, na comprendre, na comprendre. Voilà. Mais maintenant, ye moko blédard, ça veut dire quoi? Parce qu'il y a beaucoup de personnes, balobaka mingi blédard, blédard. Mais peut-être bayebi signification te. Lokola aujourd'hui ozui blédard wana o affiché yango pour que le monde bazwa conscience puis acte na yango. Ça veut dire quoi exactement? Blédard, beaucoup de gens l'ont pris au sens péjoratif. C'est pour diminuer l'homme noir, l'étranger, au fait, na bamboka oyo eza évolué neti ba France. Donc balingaka koluka badiminuer mutu, bautiliser yango plus na sens péjoratif. Mais moi, en fait, eza lokola nde bando benga bato banoir kala banègre. Après biso ngo banoir entre biso tokomisa yango négro, tondima yango négro, et puis toboya bablanc babenga biso banégro, tobengana yango entre biso. Maintenant là, on va accepter aussi cette appellation-là, si je vais dire, cette connotation-là, blédard. Mais il faut qu'on fasse la différence. Parce qu'il y a des gens ayaki kotanga na poto, après kotanga azwi mosala, akomi médecin, akomi, donc c'est-à-dire à se démarquer na milieu ya ba na milieu aza quoi. Donc ça veut dire qu'on va accepter cette appellation là, blédard. Oui, on est des blédards, mais on est des blédards instruits, puisque moi personnellement j'ai étudié, naza ba diplôme na nga, licence na mboka. Quand je suis venu ici, nasali équivalence, na gardé ba niveau na nga étude awa na poto. Donc ça veut dire que je me considère comme un blédard instruit. Je vais pas être traité comme tout le monde. Je ne ferai pas n'importe quel travail parce que na posa mbongo, non. Il faut que je montre à l'homme blanc que bino bokokitisaka bato ba noir te, puisque toza quand même d'origine. Donc c'est à dire on est en train de vendre aussi quelque part nos origines, puisqu'on doit en être fier. Donc moi je suis fier d'être un Africain congolais. Soki bamisusu baza na ndenge na bango batekelaka image ya Congo to ya Afrique, nga na koteka yango autrement. C'est pour ça je veux vraiment qu'à travers le monde, tout le monde puisse porter cette identité là. En fait, c'est comme si tu étais fier de tes origines et directement ekopesa bato wana oyo babengaka bato bablédard mposa ya kocontinue soki obenga bato bablédard te, puisque ekoma vraiment eloko motu nyonso akoluka azala différent na kiblédard wana oyo bango bazwango na sens péjoratif. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Là aussi, je voulais justement profiter. Yakoib, ça, monsieur Héritier Kiabake. Je pense, Sarah, vous avez déjà parlé. Nous travaillons comme ça. Je sais que lokola oza blédard avec une conscience, avec la maturité, avec oyo nyonso oza nango. Vous savez, chaque travail mérite son salaire. Nous, nous avons déjà commencé avec notre travail. Nous attendons notre salaire de la part de le président Blédard. Non, olati polo to salaire. Non, non, mais pour ça, ne vous inquiétez pas. Voilà. Vous savez, j'ai commencé cette histoire. Ya se former par exemple na poto, ya koluka ko se démarquer un peu na bato mosusu oyo baya baboya na bango baformation, bacontenta directement na baavantage mpe bamisala ya poto par exemple. Mindele. Même en Afrique, bato oyo, voilà, donc même en Afrique, bato oyo mosusu mpe baza vraiment na courage te po bato batangaka na bango. Ngai natanga na UPC, notanga na bamikolo, bapapa. Donc bato wana bazwa courage, bazongeli classe, babi totanga lisusu parce que biso toza na besoin tozala différent na bato mosusu. Donc demain, ça sera des centres de formation, ça sera beaucoup beaucoup d'autres choses. C'est un projet na olobela yango nyonso te, mais Blédard instruit vraiment ekende mosika et vous allez le voir. Et mpona ndenge olobeli mpona salaire na nani, tout ça là, c'est normal. Ngai Saratola, c'est ma famille, c'est depuis longtemps que toyebani. Non, ayebisi papa, ayebisi nga code ezo. Papa Héritier ayebisi ngai code ezoya lelo, yango kaka nde natie kaka mafuta likolo ya makambo ye do ayebisi nga, mpo sino ye na nga tokobebana na plateau. Biso tozalaka bongo, tokobebana. Code toyokana ye na lundi, ayebi ala mutu na nga. Voilà. Saratola azalaka mwana mayele, faut boyeba yango, parce que nga na ntanga na Saratola, toando wela baplace ya le premier de la classe. Oyoki? Tout le monde bazalaka na ba Hey! Losoka abimi, akomi, asali makambo monene na réalité, monene, c'est normal, parce que c'est quelqu'un qui Voilà. Merci beaucoup. C'était Héritier Kiaba, Blédard instruit. Nous, nous sommes là justement pour vous accompagner. Mais le code, nous attendons ça aussi. Moi, po ye nanga tokobebana na plateau na degré moko. Kiaba. Donc à tout à l'heure. À tout Donc à l'heure. biso to continuer émission. Ok. Bonne journée. Pareillement. Amusez-vous bien. Ah. Merci, merci. Voilà, mesdames et messieurs, Si, Sarah Zela, Tola. Zela. Bon, ça na micro. Zela, bon, Yo bon, kati ça pe nga micro. opesa ta 100 francs. Zela, Tadi, Zela. Zela, Zela, Tadi. Zela, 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 Te Zela. tokati émission. Te, Sarah. Eyalika mbongo. Sarah, matière toza nango eza Te Zela, Zela, eyalika matière mbongo, Zela. importante. Eyalika mbongo. Bosana, Tadi. Yo tikali kolata na polo ya Blédard te. Bosana, bosana. Nga moko nalati Blédard. Bosana. Na monoko na ngai nde eza boye, so tokei na leta, maloba ya Blédard na monoko na ngai eza te. Bakango te. Même ata na video awa eza te. Donc moi, je n'ai pas prononcé Blédard na monoko na ngai. Natindaki yo. Yo, et puis bavideo do eza awa, nga napesi yo mbote na plateau na nga, obani na blé, c'est toi-même. Bon delive, yo okotama mbote. Voilà, merci. Voyez comment est-ce que le Congolais Tadi, obokeli nga nini? Eloko te, à part Saint Esprit na kombo na Yesu. Zwa kimia. Kimia ekoti. Merci, voilà. Je suis très heureux, très content de voir le jeune Congolais. Taille polo combien akomeli nga? Taille, t-shirt, M, ba M, et puis voilà. Et puis ba M, ba XL. Donc voilà. Natieli XL, ok. Eza en direct, hein? Ouais, biso XL. eya normal, tokata eloko te, on vit comme ouais, ça. Nous sommes comme ça. Et puis, atiela biso na réalisateur aussi, akozala na besoin ya Yo t-shirt. nde, yo nde ozosala na opesa osusu te, so eye yanga. Mais Sarah, mais au moins tu es consciente. Diana, sa voice oyo. Zela, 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 Sarah. Sarah, mais au moins tu es consciente que kuna atuni nde t-shirt nanga. On comprend? Tiko biso pe po ya mona oyo tosala. C'est grâce à notre réalisateur. Où est le mal? Soki atie pe avimbisi kaka. Où est le mal? Ah non. Nayebi te matière ekoti awa ezokomisa Sarah tala molai. Nayebi te. Nayebi te. Bon, nous, c'est comme ça. Comprenez, hein, nous sommes en direct. Tosala émission na biso awa, toyaka na biso mpo tokanga bilongi te. Tocontinue sikoyo, bosana mama mbongo, pardon, bosana. Bon, ça va. Nazosala semblant ya kobosana mpo tosala Tadi. émission, mais yango nalobi nasali semblant ya kobosana mpo tosala émission. Émission oyo esila nanu. Makambo mosusu, il faut voir ça derrière la caméra. Je vais aussi vous expliquer qui est Sarah Tola derrière la caméra lorsque Héritier Kiaba envoie l'argent. Nakofilme et je mettrai ça ici. Voilà. Omoni, moi, je suis très heureux de voir des Congolais qui sont en train de réfléchir comme ça. Des hommes comme des femmes. Kata émission. Mais, te Sarah, tokota te. Basiko baéloge to olingi oloba oyo osatendre nani? Nazosatendre tobeta makambo ya somo oyo ezoleka epa kulutu na biso Jani Fai, oyo toyebi te sort na ye eroso eza nini. Nabonanga na oloba te. Baxi 500, Sarah, po ah. Mbongo bula fufu eke te mpe ya sika. Sika Nzambe oza yango, mbongo yango elingami boye ndeti ya bareceveur boye ndeni, Sara. Papa tadi, kolelela nga na nsima kamera te. Yawe so omeki na otiela video. Sara, tobanda émission. Ah, tobanda, nga azwi na nga. Pole na nga. Oh, bango mpe Sarah, bula bazokonte. fufu ma etali nga te. Bazokonte tu Ok. combien. Voilà, Sarah, parlons un peu de cette histoire. Oyo ezosala vraiment très mal. Moi, je suivi ba live na yo. Vieux Gianni aussi azali vieux na yo. Une fois nayoka awa obengaka ye, ozalaki na besoin osala émission, mais tu voulais à ce que ozwa nano ba élément pa vieux Gianni. Et puis après na ye komona ba live na ye ebele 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 oyo outaki kosala pour cette affaire. Exactement, c'est quoi makambo oyo? Est-ce que c'est vrai vieux Gianni aza libanda, madame na ye atie libanda depuis le 11? Vieux Gianni alibanda, c'est vrai. Ces derniers temps nakoka kozwa ye na telefone te, mais au moins nazwaki ye, nazwaki mpe na bato mosusu ya mboka na bango, ville na bango, soki comme la ville nde babengaka na France, mpo nga aluka pene info, c'est-à-dire Comme la ville? Eza mboka moko mpe eza mpe kaka na France? Na France wana kaka, comme la ville. En tout cas, nasalaki effort ya koluka info. Et puis na immeuble oyo bango bafandaka, naa na master na nga vandaka wana. Na immeuble oyo? Nakotanga nkombo te. Vieux Gianni azali? Oyo bazala kovanda ye na Labrine, po vieux Gianni aza su wana te. Donc naza na mwa histoire na bango nyonso. Mais oyo ngai nazali nango besoin ya koconfirmer pa vieux Gianni soki baza toujours ensemble. Mais ese nga non, petite sœur, toza ensemble te, mais nakosola makambo wana, toza leki na ngai, na yambi yo par respect. C'est vrai, oyo omonaki nde na filmaki, malgré eza erreur, mais nayebi pourquoi nasalaki yango. Toza so ensemble te. Alors à part ça, eti ndenge sikoyo na bando kotakota barecherche, nga mo nazwa info. Et puis bato balingaka nga bayebi ke Sara Tola so aza na matière, apesa yango mpena ndenge eza. Bacontacte nga, mais Sara, ndeni makambo ya vieux Gianni ozoloba te boye na boye, nazalaki obligé tadi nalobela yango. Yango moni nasalaki émission dernièrement. Et puis bamatière mosusu, ntango ekoti na bi te, nakotika peuple congolais kidiba te, napanzaka nteke. Voilà, mais Sarah, nazotiko ah naza no te, nalingi kaka na confirme déjà, Gianni na Labrine baza so esika moko te. Voilà. Gianni alongwa na ndako wana depuis le 11. Merci beaucoup. Nabakisa 500, to continue des choses sérieuses. Maman commence. Babule ezokende. Maintenant, Sarah, nga na besoin nayeba, vieux Gianni, c'est un monsieur où beaucoup de personnes respectent aussi. C'est un nom public. Est-ce que c'était important pour na ye ya ko filmer que babengani nga, abwaki biloko na nga libanda, et puis cette vidéo se retrouve na place publique wana? Question ya liboso. Tika na répondre yango. Ezalaki important te, parce que nga moto nazwaki ye na esenga bi grand frère, toyebi ke makambo mosusu tosala yango na se ya ya kanda na émotion. Ayesinga bisaka te, ezalaki na sa kanda te. Nafilmaki yango te mpo natindela mokili réseaux sociaux. Toyebi nde ekendaka ti. Ngai nakozala na problème moko, ta mosusu na mbeto hôpital, yo ya mutu na ngai tozalaka nao na filme, ah tadi natindeli yo video ta na obela, santé eza bien te. Yo otindeli ta mosusu mwasi no ke te, Sara Tola mikolo totourne te, santé ya bien te, mwasi no atindeli, ainsi de suite, epanzani, ekomi na internet. Voilà. Donc abi asalaki yango te mpo afilme, mpo so alingaki afilme yango atya na mokili yango, atya yango na bapage na ye. Mais afilmaki yango mpo atindela ndeko moko ke tala Labrine abengani nga, atyenga biloko libanda. Nazokende, Labrine alingi nga susu te. Ndeko wana abimisi yango, ekoti réseaux sociaux. Ezalaki important peut-être mpona bapreuve, mpona famille ya Labrine mpe mpona famille na ye, mais ezalaki important te nde ya réseaux sociaux. Mais toyebi ki lelo so déjà otindeli moto eloko na telefone, ebima nango. Voilà. Mais exactement, Labrine, c'est sa femme. Jusque là, peut-être abengani ye na ndako, mais na mairie peut-être nano bakie te, baza encore lié. Peut-être divorce nano eza nano do prononcé te. Exactement, bawelelaka eloko nini et qu'est-ce qui a poussé à ce que, parce que moi je sais que la femme, lorsque alingi mobali te, ils ont toujours des raisons, soit infidélité, soit immaturité, soit l'homme n'est pas capable ya kozwa ya koassumer rôle na ye ya kipapa na ndako, ou soit des choses oyo ezoko honorer mwasi te, manque ya respect, patati patata, non respect ya parole, kodéshonorer mwasi. Yango ezalaka, oh, ce qui envoie aussi des fois la femme ya kozwa dégoût. Mais na cas oyo, qu'est-ce qui a vraiment réellement poussé? Parce que yo lokolo oza na bamaster no na immeuble wana, osolola mpe na vieux Gianni, ce qui est à la base ya baproblème oyo nyonso, c'est quoi, Sarah Tola? En tout cas, base eza kaka ke bolingo eza susu te côté Labrine. Elle n'est plus amoureuse ya Gianni Faye. Eke wapi bolingo? Ekei kote mosusu ti. Labrine, na basource ya bainformation nazwi, abimaka na garçon mo Ange. Ange? Oui. Abimaka na ye ou bien? Babimaka na Ange. Ange wana mpe aza homme marié, père de trois enfants. Labrine, mère de trois enfants. Toke malembe, Sara. Ouais. Toke malembe, toke malembe. Moni babiloko, ce sont des choses trop sensibles, c'est trop sensible et du coup eza babiloko mo bo aire toosolola yango. Faut toyeba ete ezali na bapersonnalité na bavie ya bato oyo. Donc eza wana Labrine, une femme mariée oyo aza na ndako na kulutu na biso Jani, comment akobanda kobima na mobali moko boye oyo mpe azali marié, aza na bana misato? Place wana? Te, ezalaka tadi. Tala réseau sociaux mobimba ti olandi video ya Jani na kati, aolobake Jani abwaki, Labrine abwaki biloko na nga libanda mpona mwasi soki ya mobali ya makangu na ye akangi ye na baconversation. Yango wana abwaki biloko na nga libanda na kanda wana, ozo comprendre? Okay. Donc la fille Labrine abandaki kobima, on ne confirme pas nanu d'ailleurs, parce que wana towana bapreuve te, mpo nga na oluka bapreuve, naoya na bapreuve. Nayaki yo okota. Naoya na bapreuve. Il paraît, Labrine, yango totiango nano, il paraît. Labrine abimaka na Ange. Ange aza homme marié, père de trois enfants. Labrine, femme mariée, mère de trois enfants. Trois enfants. Alors Labrine abimaka, asololaka na mobali wana, babimaka déjà, babimaka na bango. Mais eyo osala ke kolo mobali akangi baconversation ya bolingo. Mais ayeba ye te ke eza Labrine. Ayeba ye te. Ayeba ye te mpo mobali amaska. Boyebi bajo bamaskaka, kozwa kombo ya makangu na akomi yango mwa mbali, amaskaki. Sikoyo na barecherche, na baconversation, ntango akoti na ndenge ye aza otindela mobali bafoto, acomprendre ke eza Labrine. Abi mais Labrine toza ville moko, bayebani mpe basololaka mpe. Ndenge nakoma na mobali na nga, ntango mobali nauti mosala, ye ayebisi mobali na ye, bando menase, ayebisi ekanga biloko, osala nini? Kende. Nalingi yo susu awa na ndako na nga te, lokoko mobima na mwasi ya bato. Tame ka nde banda osala discussion wana, mobali wana Ange wana atombola marteau. Ola. Abamba mwasi ne na motu. Ola. Mwasi abengi mbila. Ntango mbila eye, ali tchu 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 tchu. Batie 100 mètres. 100 mètres, babengani mobali. Nous gardons l'identité de la femme mpona respect ya mama wana aboyi bêtise. 100 mètres. Babimisi Ange wana. Ntango babimisi, il paraît Ange yango mpe aza as, natie il paraît. Ouais, il paraît, on confirme. Mais komoni mpe état de santé na ye bo, azomonana mpe aza na baligne wana, mais Il paraît, nous ne confirmons pas. Sikoyo ale Ange wana aye kozwa, aye kolongwa loka babengani ye kuna, aye kovanda na immeuble oyo ya Jani aza kovanda na Labrine. Akomi voisine na nazoloba na yo voisin. Donc na bavoisin ya bajani Fai eza papa Easy, papa Ize, soki papa Easy na mama Debora, mama Brigitte. Papa Easy na mama Brigitte baza bavoisin, bandako etalani na baappartement etalani boye na Jani Fai. Nde baza kovanda na Labrine. Basololaka mpe bien. Sikoyo nzoka papa wana Ize wana na mwasi na ye mama Brigitte baza banoko ya Ange. Ela. Ange ntango abimi na ndako na libala, akomi kovanda sikoyo na ngambu ya Jani. Ah, ok. Donc Jani so ake mosala, ye akoti, abani mishipa. Jani ayebaka eloko te. Feti. Sikoyo Labrine akomi omona ke ekomi osala, ekomi Jani akomi kaka. Tamie Jani, ah, bima. Akomi ya kala. Kende Jani, kende. Abi Jani akomi mokolo. Garçon wana aza na 38 ans. Oh là. Labrine a 36 ans. Jani mokolo eleki makasi. Siko nga azotuna mokolo anga Jani, ntango olongwaka Kinshasa a oyaka Poto, omonaki mokolo ya Jani te? Abotisi yo bana, ozwi mokanda aza na mokanda. Nga na confirme bato ke Labrine aa na mokanda. Nayebi yango nde nini na source. Ozwi mokanda, mobali abundi mpo na yo, asali nyonso mpo na yo, lelo akomi yo mokolo. Nayebi te mokolo anga Jani ya ndenge, est ce que eza makambo mbetu te? Point d'interrogation. Parce que moi, ce qui me choque, mesdames et messieurs, mes frères et sœurs, ezali que de voir une femme mariée, tu es marié, tu es avec un homme chez toi à la maison, vous avez vos enfants, mais vous allez vous permettre encore d'aller trouver un homme qui a sa femme à la maison, qui a ses enfants. Omoni ye aza mobali ya sika. Mais soki mpe bosali une année, 2 ans, akokóma mpe ka mobali ya kala te. Soki eza makambo ya solo, bamama bozosala pasi. La femme azali matière moko boye, azali azalaka incomparable na eloko ata moko te na mokili. Lorsque une femme azoyeba kosala makambo, donc esengeli te, ça fait trop mal, parce que aujourd'hui okotika mobali na yo, okoluka olanda jeune moko boye, peut-être parce que jeune wana aza so ndenge nini, mais jeune wana aussi a ses enfants. Sikoyo, ce que nous apprenons, que mama mutu abomi libala ya bato ya ndeko wana ya mobali na mwasi na ye na bana na ye. Donc il va laisser ses enfants et sa femme mpo aya as'attache na yo. Eloko nini oyo babongisaka te? Eloko nini oyo donc ekoki kozala te que non, maman, nous avons des problèmes, papa, nous avons des problèmes, mettons-nous tout autour ya table, toluka moyen todiscuter po trouver terrain d'entente. Et pendant que vous connaissez que votre homme, c'est un homme public, vous allez chercher à humilier votre homme parce que vous avez trouvé mobali moko ya âge na yo. Voilà pourquoi ce conseil, je le dis na bandeko na biso nyonso, vous qui avez encore le temps de chercher les femmes pour kobala, vous devez faire très attention. Babalaka pour la pression oyo Sarah doit tiaka nga awa te. Babalaka te parce que le bel. Tadi loba makambo no bien. Babalaka te parce que naza na place ya kokende te. On se met pas ensemble parce que pression oza mwasi yango, ata na tie. Finir ça là. Nabenga ye. S'il vous plaît. Te, nabenga. Sarah, pardon, oyo eza conseil. Ayaki vrai ou faux? Zela, oyo eza. Te, ayaki. Bimisa kombo na nga, kasi retire kombo na nga na tiko. Nga na retire na nga mambo ya Sarah. Naloba na nga esu kombo na ye te ti émission ekosila. Yo koloba makambo. D'accord. Mes frères et sœurs, ça va vous demander quoi? Ça va vous demander quoi de prendre tout votre temps de bien comprendre ton homme? Ouais, toyebi ke on peut prendre 10 ans, 40 ans, tokoyebana mpe bien kaka te, mais juste la compréhension. Tu peux bien comprendre ton homme, tu peux bien comprendre ta femme. Prenez le temps de vous dialoguer. Mon frère, tu es encore célibataire, c'est parce que jusque là tu n'as pas encore trouvé le numéro ya chaussure na yo. Sois calme, le bon Dieu va t'envoyer la femme qui va te comprendre. Ma soeur, le bon Dieu va te deux. Il va orienter une personne na banzela na yo, un homme qui va te respecter, un homme qui va te donner le vrai amour. Ne faisons pas les choses parce que temps eleki. Ne faisons pas les choses parce que âge na nga eza avancé. Certes, eza na bandeko misusu akomona que non, âge na nga eza avancé, alors il est temps que je puisse me mettre dans des choses pour que je puisse avoir même un enfant. Justement, tu le fais parce que wana besoin ozwa mwana. Il ne faut jamais laisser ton cœur te guider. Les sentiments ne demandent jamais merci. Les conséquences nango nde kaka nde ezalaka mabe. Le femme surtout, c'est pas bien, c'est pas bien. Moi, je suis choqué. Il y a des choses où on ne peut pas parler de ça awa. Tokosolola yango awa te, tokosolola yango awa te. Derrière la caméra, on peut bien discuter, mais les femmes, bokomosala biso mabe, bokomosala biso mabe. Je sais la création de la femme, vous connaissez tous l'histoire d'où vient la femme. Est-ce que vous êtes censé de faire mabe et pas moto oyo babimisa yo na mopanzi na ye? Tobalaka mpona sentiment te, mpona kosepelisa bato te. Yango Sara, tu vois, limbisa, natangi ka na ndenge mabe te. Yango Sara, tu vois, aujourd'hui bandeko na biso ebele baa na poto wana. Il y a des femmes sérieuses, des femmes conscientes baza na poto wana, bazosala lisusu mibali, surtout ya Afrique, confiance te. Pourquoi? Parce que ils ont vu bafemme oyo Sarah atraitaka, les femmes insensées. Si ça vous choque, c'est que yo oza insensé. Po eza na bato eshokaka bango. Donc si ça vous choque, oza bongo, parce que bafemme, les femmes insensées wana. Bazwa mibali lokola bainstrument de plaisir ya bapasse-temps na bango. Nazwi ye lokola aza na sentiment, lokola il me fait bien, lokola nazwi ye, nalongoli ye na Afrique, tokende na Poto. Ere yo okóma na ye na Poto, akomi kochosifier yo, akomi kochosifier yo, et à la fin ekóma kokabwana. Soki bokabwani, bakomona mabe ya mwasi te, kaka oyo awutaki na Afrique, kaka ye moto azalaka mabe. Po biso kaka bato towutaka Afrika nde tozalaka mabe. Il y a aussi des femmes qui sont là, ils sont sérieuses, mais bakoma kodouter même na mibali oyo bazowuta Afrique. Basi misusu, bamibali misusu mpe bakoma kodouter na basi oyo bazowuta Afrique. Yango nalobaka à chaque fois, edépendaka na éducation ya motu, edépendaka mpe na culture ya motu. Mes frères et sœurs, tosala makambo te. Je vais pas vraiment continuer avec cette émission parce que ce comment expliquer esalinga pasi, ça m'a fait trop mal, trop, trop. Donc lorsque je dis trop mal, trop mal, et j'avais de larmes aux yeux. Et vous aussi, mes frères, bino baye boyebaka ke avec ta conscience oyebi ke mwasi oyo azali mwasi ya bato, c'est une femme mariée, aza na ndako na ye. Même si alingi yo, même si azopesa mbongo ya ndenge nini, mais tu vas accepter ya kodétruire couple ya bato mpo yo okende kokota. Même les bons dieux ne sera pas d'accord avec toi. Merci. Bon livre, je sais, même le bon Dieu ne sera pas d'accord avec toi. Moi, deux fois, je me dis, mais ce que je peux faire avec cette femme mariée, si un jour on faisait avec ma femme, dans nini? Disons ça aussi. Ke oyo osalaka na, oh non, ah, parce que petit wana bena azala so na bandi na ye bena asantaka. Ah, petit aloba non, mon homme d'ailleurs, donc à la maison akoka akosala nga te. Lokuta, luvunu, akosaka yo. Papa azoutiliser yo même sur le plan spirituel, oza na sécurité te. Moi, même si olaki nga 1 million, même si olobi t'a dit je vais t'enlever na vie ya makolo, nazosombela jet, mais lorsque tu es une femme mariée, lobaki nayeba te. Mais soki kaka oza femme mariée, nakopréféré nakufa nde naza boye. J'ai dit à mon Dieu, je reste comme ça, je me marie pas, nakufi, natiki mokili, ke me mettre na basituation oyo ekozala lobi trop difficile pour moi, nakokoka kosan sortir te. Tozwaka conscience, mes frères, tolandaka mwa lichocho te ndenge Sara Tolo don alobaka. Lochocho. Ezoboma biso, ezodétruire le femme, valeur ya mwasi, valeur ya mwasi. Bokomo perdre goût. Ah, bamama na biso bazala boye te. Yango nalingaka mama Bijou, yango nalingaka mama Zozo, mama Debora, baba mama mo boye. Sara, lorsque bazobenga yo, même ata ere otya yanga bapression, balandaka tadi kosala erreur te. Émission eza nde une heure. Kosala erreur te. Asa so azoloba makambo sérieux, omoni atie délivre, okomi kokata, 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 okomi obebisa bémission, osala nini? Voilà, bon, ça va. Lokola namoni soki na continue boye, nakoya kobimisa makambo oyo. Po l'autre fois émission ebimai bien te, baparti mosusu ezalaki te, akomi okati, ofinafina nini? Nayebi te, tosolola na ye ere tosilisa awa, tosolola na ye. Bon, peut-être lokola polo ya bledar na azwi te yango. Te, ozwa mpe te boye kutu na yo na ye mpe moto ozwa aza na ye te. Si émission, en tout cas, merci na bandeko nyonso bolandi biso, merci na bandeko nyonso. Naosani? Revenir nanu. Naosani? Revenir nanu. Na revenir. Ok, faisons ça calmement. Tu sais que j'ai arrêté des choses importantes oyo efana naloba, nalobi te. Alors faisons ça très calmement. Tosuki awa, la famille. En tout cas, merci ndenge bolandi émission na biso, les bonnes conduites na les mauvaises conduites. En tout cas, prochainement bo retenir na émission oyo, infidélité eza mabe. Au revoir, kata. Infidélité eza mabe. Kata ti. Bon délivre, tokabwani awa, merci.